ça va congolais sauter bas à la rabongo. Yondo za la rabo, yondo kufe la masoko à basse de Ronangai. Ende konanga Samuel, toko yoka lingalo na makasi. Oko yoka. Oyeza lingala. Emi balo boke na koluka ba deuxième libanda. Boza no pe makasi na mbetu te bolemba. Boko ako koma tana dikute me kaka infidelite. Mbote na balandinyo sotu ya télé international. Ngai wabino Marie-Laure Mwaka. Animatrice ya émission Vérité Choc na télé international Congo Mikili. Bande onangai. Pourquoi na beta raba sete ke Congo Mikili ezali télé international. Voilà si ko toso na makambo ezali international. Est-ce que ezali difficile pour na mobali azwa zizi na ye akotisango na kati tireti na ye kaka mwasi moko nde muta mo na rango. Pona bande ko mususu wi bande ko nanga bande ko fidèle bazali mibalo pena ba vanda pena basse na bango abali pe abeti 30 ans de mariage 50 ans de mariage sans ka ke no fongo le tirette ya pantalon na e et pas moi si mususu bande ko nanga bazali nde ko na biso dodi bokuma abenga ko ngomi ki na rapidité nyonso ye na presse tukuzu ba bengi ko ngomi ki faut voir bazolela. Discussion est salami na bureau. Pourquoi biso ba Congolais tous ali saliboué? Pourquoi combat Congolais au Kenya B? Nara sa bande ko nyonso tout total arme internet bande ko nyonso beaucoup tar na télé international ou ezali Congo Mikili to ebili solo oyo. Ba photo a fali pour peso circuler partout. Sikoyo na bande ko ba kamé ba bande ko na biso ba Camerounais bazo finga ba Congolais. Bazo finga fali na munandenge moko impossible. Na internet na site hotel na site bande ko na so ba Camerounais na ba réseaux sociaux na ba réseaux sociaux ska bande ko ba Camerounais ba kutana ka ba zo finga na ndenge moko ya impossible soki hotel yango oyoka sonike okoka oloba pourquoi na bota ma Congolais soit disant ba kangi fali poupa na mbetu na makangu ya joueur Camerounais soit disant parce que ça confirmé te makamango eza flou. Alors voilà pourquoi Cameroun ba poli bande ko na biso ya Cameroun ba poli ba 4-0. Pona nini kindumbe koti na ba joueur? Pona nini posa ya nzoto? Posa ya kotimwe le koti na ba joueur? Na tanga kala toebe ike zaki ba mise mtu bazara bandumba, ba mise mtu bazara na ba sebele, ba bimarana ba danseuse, ou ba mise ba sala rabo. Na tanga kala toebe rezaki bo, me komiti na ba joueur. Yoko ba joueur na Afrika ba ganyara mbongo ebele, ya wana ba kuyiko sala nyonso tu na mbongo. Ndeko nanga mwasi basomba ka ete ba ndeko nanga nyoso. Oye kweli li ndeko nabiso Samuel Eto abimina makangu mwasa makangu panda 7 ans. Me aza mari aza na mwasi nandaku azo bimana makangu. Na Afrika kuna nzoto sex ya mwasi za loko la jouwe. Ya mwana mwani biso basi ba violara biso tro. Muta okote la biso na ba Afrika kuna zalara. Te ba papa nangawe ba keza biso muto bota rabino panda 9 mwana libumwe. Eh. To panzara mako na biso wana na sena biso ya mukiana eko mara munene. Pona obimisa mitu na bino ba pape eh. Mais pourquoi ko saka na nzota mwasi? Pourquoi ko saka na biso bana basi? Eh bande ko nanga mibali. So bo sana bino ba aventure kuna esuka na ba aventure. Mais comment ça yo mobali oza na courage wana? Obimina mwasi ya makangu pendant 7 ans pe oza na audace wana pona nini oza joueur? Ona zo bela ka za ndeko na biso Kameruna na te. Na zo ba pona ba ndeko na biso pe mibali bozo tala. Po eza na bande ko ebele. Puis bozo sala ba aventure oyo oya ndeko na biso ya jour oya Camerounais eto ebimi parce que komba fali pour pa congolais na kati ebimi makasi bon pour fali pour pa star ya omone zo sonner makasi bon pour fali pour pa ebani na Camerounais ebani partout na Afrique ba Camerounais ba bina na musique a fali pour malgré ba comprendre na lingala te yango ebimi makasi bongo mais ça pina ba batu simple puis bazana kati ya makambo na zoloba et suka na ngoka wana te ndeko mobali joueur eto Samuel pour pa azana mbongo ebele bi bandeko mibali. So boza na mbongo ebele na Afrique ndi boyi ko saka na biso bana basi o lali lali mwana mwasi o chimoli chimoli boyi ki bilengi apo ke no porte mwasi plainte o ke no bana mwasi na kati ya na trio ke bana mwasi na tribunal ke azong sa biloko tu o yo somba azong sa biloko tu na ba string a somba na ba vernis na ba huile lubrifiant o mobala bana iko utiliser pona ndela mwasi o keza muke pe bana ko kota malamu na ba huile lubrifiant ate na fartir nyonso tu mwasi azong sa mibali na biso bomona biso ba zobate hein un peu de respect na bana basi ya bande ko nanga mibale un peu de respect moi respect mukina biso bana basi ya boko sakana biso tina niveau yote
bande ko nango mona mususu mwasi muso azo sangisa nzoto na mobali na ye azo lele mobala roye bateke mwasi azo lele pona nini ba problème eleke belé na mutema libala mwasi aza heureuse te mobala ko bima na basi ndenga nini alingi ka po aza nini na mbongo kaka likambu ya mbongo yanga biwa benga bisoka ba africain ba to pasi kaka to stuke la mbongo mibala ba africain soka ka zwi mbongo loka liboso abando saka na basi a mona mitakala ya basi ya ndenge na ndenge mwasa muke mwasa ya pembe mwasa ya boye pona nini mbongo po ba bi ke faiblesse na biso basi ya ba africain zali mbongo ba to pasi pendant 7 ans muto bala pona nika ko sana mbongo oke noza na makango zo bimana makango pendant 7 ans et pendant 7 ans na makango mwana mwasa bato ya makango wana haza na mbali mususu te ko bala paye to sana un homme marié ko tika la ko bala ya ta mukolo moko te aza la kaka na yo abuja ka te abima kaka na yo pona ni oza na mbongo ebelozo sombele nyonso siko okangi mwasa batu pana seta na ba plaisir nyonso tu apesa kayo boyoka ni bilengi bo betani nzoto na nzoto motoki na motoki pana seta mwasa balusio asali o nyonso oza na mwasa nanda koza mari me mwasa makango asali o nyonso soa disan eza verifiye te soa disan denge zo bima ke fali pupa bimi na makango ya eto jouer nde ko posa na mbongo ebele o siliki o ke no reporter moi si plainte azong sa bloko tout o nyonso biloko tout o osomba mais pourquoi pas mi bali na biso bolobaka te ke tango ke ko porter moi si plainte ke azong sa bloko tout o osombela moi sa makango mais zong sa pe bilengi ba nombre bilengi o yo mata bilengi nyonso tona o yo yoka na nzota moi si zong sa pe bilengi mwana moi sa batu na se ya mwana mwasi so eko munene paske ba nombre de fois yo koti kuna na kati na se kune kwe munene kwe miliziba yeba siku na kokangango apwe mwana mwasi peba na kuzong sa bloko nyoso tuwana o yo somba po na ye na nzimite mibali na biso ba africain balanda kabasa libanda ezali po na alambele biloko kwa kitoko asale la eboye na nzimite zalaka po na sex kaka eloko mibali balanda ka libanda zaka po na sex sur 90% mi balo infidèle lo balanda ka libande za la ka pona sex o rezo bozwaka o nanda ku kimie za lite bo libanda ndi bande ko na bo swana ka te libanda mo sa makanga ngwa ta vandi makima kangu makangu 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 bo swana te soko ye retard na rendez-vous bo swana te ko swana pe ko bota alors si 90% za la ka pona sex alors mo si anda ko na akope so sex te. Mais pourquoi ce moment que mbongo eze belé moi ce bo bandane na tango ya passi bolé na ebi kedi bolé na ema damé bo tuta bandika na tango ya passi wana fali pou pandenga zana lo ketone lukela basi batu basi belé makambo belé surtout na Cameroun na ba lela lo keto fali poupa fali patanga zo kata luketu na ewana basi ya Cameroun e belé ba Camerounaise belé ba lela ma mi se zo lela muso so ba ka kinga na otambongo na nga anje kapuna bimana fali poupa basse ba mbebe ya ba ministre basse mi basse ba kondi ba min basse ba kondi pena ba première dame fima ya ba mboka ya Afrique ba lo ka ba bimana fali poupa po nini loketo no wana abalu sabango na mbetu to ebite o ele kaki entre moi nde kwana ya makangu wana na fali poupa to ebite prévisalité ba photo to ne za na internet ezali triqué po nini baluka kaka raison ya ko finga ba congolais. Le quoi na Brazzaville déjà ba si biso le poste comme na biso déjà papier alors ya ngwana sikoyo ba tamboka musu bani bazwa kaka en livre wana ya ko finga ba congolais likola makambo ya ba fesse komba congolais ke ne ko finga likola makambo ba fesse makambo ba zizi makambo ba vagin makambo tout na nyoso ka nde buzo ba lati sa kombo ya congolais komba congolais égal zizi komba congolais égal fesse komba congolais ko ya congolais égal vagin. Alors ils ont fait faute na biso ba congolais alors bo fongo la miso ba congolais tout bozo tala bozo tala na sana kanandi to zo tala biso ba congolais bo vanda na ba kiti bo tala biso mo pe monoro na biso la la rate biso mo ba congolais to sa ko mi bo mana ba congolais belé ba yokara ba yokara ling ba camerounais belé ba yokara lingala bande ko belé ba africain mboka musu ba yokaka lingala ba bina ka ba musique na biso ce que ba tsuba ba lingala ba ba simba loketo fali wana do ce que ba comprendre pe muke muke ba langue na biso biso mo ba congolais to vanda discussion so to lié ma yebo libu mo tondi vanda na kita o komiko ba mabe ya yo moko congolais o komolo ba mabe ya mboka na e pa ba to mboka mususu e pa un camerounais e pa un nigérien e pa ba to mboka mususu biso mo to miko ba mabe ya mboka na biso o congolais ka masoko abasi
Congolais qui a tellement car ma soka moi soit dans bala moko bou. C'est fini. Oh Congolais yele car Congolais yele car ma sanga. Congolais yele car munzota moi ska kawana et sili. Oh Congolais gali ma sanga moi si mbongo biso moko ba Congolais to lo barabongo liboso ba tomboka musu. Bon peut bazo copier. Voilà le lot pourquoi l'ikamba fali pour pendant et comme et pelisi moto ba comme ko finga ba Congolais ba sous réseau et ko kitse biso sous na se ndenge ba nyata biso déjà. Voilà ma kambo nyo soti pour na biso moko nde to mi pesa ka valeur te bande ko nanga za lo kuta biso ba Congolais to tanga bande ko nanga yi ba zo pena ba diplôme ya ba africain tout le ba ya ba pays nyo soti ya Afrique to ba ta tsapena ba diplôme na mesa wana nde ko nanga Congolais ko bi mata deuxième hein. Ba diplôme ezali na biso bato mangala bande ko nanga to rejoa idete hein. Pourquoi kanga biso mo bato biso mo to zo bebi sa réputation na biso alors so bato mo so bazo finga biso to tika na biso ko silika parce que biso mo to tokoma o leto luka tande ni to bongisa to longola réputation na ma bendenge bima ke o kongole kaka masoko ya mwasi o kongole kaka masanga kongole kaka mbongo e bima bongo ezo kende peka ka bongo. Pourquoi tu olinga teke to longola te loko na ya salité wana to tsangwa tane loko mususu ole biso moto manda suko betela ngo su CTA to zalaka na biso ka bongo ndeko nanga yondo zalaka bongo za ba kongole so te bazalaka bongo yondo zalaka bongo yondo kufela masoko abasi ndeko nangai yondo kufela yondo za infidèle banda mokile banda eza ba kongole nyoso toute ba kongole ya sérieux bazali ba mababa un homme mari ba vona nda kuna basi na bango fidèle vraiment bazali bandeko nangai. Alors ndeko na biso ya mwasona malgré asala ki mabe aza mwasi ya makangwa ebaki ke mobala na aza marié alanda ki mbongo mena nyoso to na mobala aza na droite ya koyebisa mwana mwasi ake nozon sa bloko nyoso apesa ke na tribunal ndeko na nga mwasi ko zongi sa biloko wana te lobi kaka na mboko na biso mabeka na biso kana ba afrika na so na mbongo ebele okeno ke noko fina kaka na tribunal okeno ko fina no ba juge kuna ale mbala moko yo gagner muta mbongo a gagner lokola mwasa za muta mobola muta pasi mwasa azelo ko pamba na afrika kuna pona mobali boke ba ya bande ko nangai kala mingi te biso basi to zo pena makam na maboko eh kala mingi te biso bana basi to zaka na mokila nzambe oyo kande to lala ka to la muka basi kana na mboka ba afrika na bo comprendre te bande onanga mokile ko baluka moi si muta bande ko diriger na afrika wana parce que trop c'est trop toza respecter ta mukete comment ça au sali no mabe un homme riche au sali no mabe o timoni moi ça ba tu panda 7 ans o yoki bilengi na yo pour na moi ça nga ke nozwa mu pepe peut-être abaye na yo posant un homme marié abaye yo okino olingo kangisa moi si ce ko moi ça ba taza na hôpital. Mon sang ya makango tozo bela boe wa isale me pa na Cameroun kuna za na hôpital. Il faut ça na courage ndeko na ngai. Ndeko na Samuel toko yoka lingalo na makasi. Oko yoka. Oyeza lingala. Koke no kufinga communauté munene mboka munene bongo République démocratique du Congo. Koke no kosangisa batu tout na saki moko pona nini soit disant makango na yo ba chimoli. Ma kangu na oye moko aleline loketo ya fali pou paso peza ya solo ba katani kuna ndesko kinoko fingi sa ekolo mobimba yande kuna biso Samuel Eto ba journaliste ba moko ya mboka na bango ba Cameruniana ba balobi ke so disant beta kabasi ke basi bazarata na valeur te na misne parce que azana mbongo ebele mo sokolo bata itimba moko likofi kande ba bi ekota kawana na terrain mais ya fali pou pa prévisalité ba photo tozo mona na internet so nezali triqué. Et ça va photo moi ça va photo peut-être ba photo lokuta tozana ba préviter que fali pou pa timoli moi si ya Samuel Eto ba prévisalité voilà ndenge ba africain ba respecter à moi cité boyoka na ki bilengi kuna bo chimola na ki chimola ki après ba photo ke no tia ko panza ngone internet parce que soit disant moi si se passe en relation moro bo ki ngane moi si pe makangu ya yote ozwa ki na lisano tongozwi na lisano moi se ndako nde muto ko bimisa ba energie nyo soto parce que za moi si yo balo tse na ndako mais pas moi se libanda pe moi se libanda makangu za moi si na yote kolo na epe azali yo za mayo tika la robala ete makambu ya soni kozo mutakala ya mwana mwasiko kendoko muto yo bimaki na ye boka ki bilengi uzo ba photo na ye soit disant eza confirmé te keza eto mutapandi ba photo na internet me bande kone bango moko ba Kameruni bazolo bake eza ye mutapandi ba photo ya makangu na internet moi ça zui moi ça makanga zui vertige à côté hôpital
na ba plainte nyonso to nde balobi azungsa ba bien nyonso tout o nyonso na ba préservatif tout o moi ça somba o mobile la somba ki tout o asomba ki pona ko timola moi ça makangu nyonso azongi sa komina liste apporter moi si plainte moi si moi ça makanga za na hôpital na ngongo so imona ba to akufi si ko moi na moi so boyo kana ki ba plaisir. Bon, vous avez pendant 7 ans, vous avez dit que je t'aime, mais vous avez façon de faire ça. Vous avez dit photo, vous avez dit internet, vous avez dit que vous avez dit que après, vous avez dit que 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 vous pendant 2 mois. Vous avez dit que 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 vous avez dit na kuku parce que zali kama soni mobali aza un homme marié ozoke na mwaso ya makangu na tribunal mais faut za na audace faut za pena na audace vraiment moi ça makangu e oke no bimane na tribunal ozo banga te mwaso nda kute tellement respect na bana ba se zate moi ça nda ko za lokola papier bo bana na biso point ni bande ko na ngami bali mona pe mwana mwasi ya ndako avanza na te loboko na litama ozo fungo na munoko na ba so ezo kita ozo beta tolo na mwasi ya makangu pende konangai bo kesa nezali entre mwasi ya makangu na mwasi ya ndako bo kesa nezali parce que mwasi ya ndako abundi po azwa place ane bonga wana mwasi ya ndako abundi po ko abenga na premier dame po azwa na kati ya ndako libale za fwasi te bande konangai e bande konangai mibali mwasi ya makangu ifo za mosika s'il vous plaît. Beaucoup de respect. Et ça facilite qu'on fasse un homme au bal inda comme moi bande konanga. Ils sont basés au bunda. Et ça pamba. Et ça facilite qu'on lambe la mobile banda. Et si banda qu'on lambe la mobile chaque jour. Moi ça c'est la kangé bunge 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 bu toujours. Pour ni biso basto linga to changer basuki. Pour ni moso linga to la to. Et l'homme m'a tout essayé bimi. Modèle liputa boy. To linga kato ça la page. Pour na bino mi bali non. Pour tout c'est pesa bino pour moi mi bali. Te mobi manka ka pareil. Bande konanga mi bali. Pour que signifie ça la respect ma kats na mosi andaku. Parce qu'elles ont mérité place wana. S'il vous plaît, bande konanga mi bali. Ndeko nanga mo bali aux otala. Soko yoye barango te. Respect ma kasi. Ko mélange ka mosi ya makangu te na mosi andaku s'il vous plaît. Mwasi ya makangu, kumba na za mwasi ya makangu, mwasi ya ndaku za mwasi ya ndaku. Basi ebele ya makangu bazo bunda, babaza la basi ya ndaku, eh? Ebele bazo bunda. Alo, oba kuko pesa valer wana mubali, oba kuko pesa mwasi valer zaka mubali, eh? Mubali mutoko tia ordre, na mwasi ya makangu, na mwasi ya libanda, mubali mutu, soki mwasi, soki ba biloko msu, eko mwasale za mubali, siko tala oto zolo bela. Un homme marié abimina makangu pendant 7 ans azo poté azo kené pe na tribunal baba medan nyon surtout ba telemi pour nanini mwasa makangu respect na mwasa nda kweza wapi ndeko na nga Samuel eto okoyoka lingala na za kamerounese na kote makambo kwa se un d'abord na zo trophée à femme modèle africaine pas congolais vamba ba pesa kenga ba noma kinga pour na communauté congolaise te mais communauté africaine mobimba donc na Cameroun pesa na kati. Bon, quelle bonne infidélité. Ce qui est mon yoko, qui est au couvent dans ma kangou pendant 7 ans. Et puis ma kangou, qui est en vie, qui est en fali, poupa. Normalement, Samuel est tout le quoi, ça n'a pas de bon, et puis ça, moi, si n'y en sortou. Normalement, moi, s'il fallait pas l'anda, soit disant, il fallait pas l'anda fali, poupa. Ce qui est aux moi, si au kangai, comme il privé à Yomoko, à qui est libanda, à bouger, aux yeux, moi, ça ma kangou privé pour na Yomoko. Mais normalement, moi, s'il faut pas qu'il y ait luka, bibisien, on a libanda, c'est que vous opé ça, un bon, ou ou rien. Hein? Devez de paix, loquet, mon bal, les ali. Fallait pour pas abalou sarate. Comment mon bal a reco, kataloke, tourner dans bête, moi, ça, matin, en neveu, c'est la gangi. Aïe! Papa malembe, tozana ouana. Tant yo zan en bon, et belé, yé, la peine, babalou saralouke tout. Ozo pesa ka mbongo ebele loketu makasi. Hein? Mosa okoma wit na mbetu ndeni soki mobali pe yo ya yo mobali loketu zaka na 1. Soki biso bana basi to balusaka bino tokomaka wit na mbetu, tokomaka mukuse na mbetu. Bino mibali pe fo balusaka biso 3. Mobali fo koma 9 na mbetu, mobali fo beta 9. Etlande ona biso Samuel et to beta 9. Normalement 9 on fo landa pe na mbetu. Hmm? Et ça, ma position, monsieur, est 5 à mon bal, il faut jouer 3. Mon bal, il faut qu'il y en a 3. Mon bal, il faut qu'il y en a 9. Hmm? Mon bal, il jouera 4 tout. Biso basto ko mara 8, biso 8 est bon pour na biso ba maman. Mais sur mon bal, il faut qu'il y en a 2, 3, 4, ou bête en yon surtout. Tina 10. Ngaï, femme exemplaire africaine, na tomoli mongongo na nga pour na Afrique mobimba. Na lobby, to lembi ki infidélité na binomi bali. To lembi. Si tu es un petit peu de temps, tu es un
tanda moko na moko na sena banda ko beta mibali bande ko na ngai na tanjo pena na se osali mwana mama mama osali mwa sobo na tanjo na se na landiso ata mitano wana moi ko ta ko condamner moi se makango ezate moi se makango moi ko ta ko condamner ezate parce que asali mabe oui. Metango moni asali mabe bongo otikie et pesa otiko mayele continue na mosno yandaku mosno ndaka ko tromper yote mosa makango siko a tromper yo na mobali musu parce ko balola ra bien te emi balo boke na koluka ba 2000 libanda boza no pe makas na mbetu te bolemba boko ko koma tana di kute me kaka infidelite na mosno kutu yandaku kuno beta ka kutu ata de ku ya pamba te 3 ku ya pamba beta ka te après 10 ans bobeta kaka de ku bobeta kaka de ku ya pamba na tongo balala kisika oui je le veux na église. Na nuit de noces, beta deux coups, mais après on est fini, beta gara un coup, mais m sous un coup de moitié, quand on a kati kati. O koka raten de ronanga, mais ce libano ke ka ngambore no mo sa makan. Na mo sa makan ko bi mama kila kuna. Un de konanga mi bali. Il faut koka pe bolingo koka kana bino pete. Tala siko muto mbongo akangi mo sa batu pendant 7 ans et mo sa ngake ko bi manena mo bali musu, soit 10 ans. Alors c'est que lu ke tezo sala te. Et merci à bande connais sous vos pesa qui nga message oyo Yves Kabemba message international ya Alice Prince Tukuzu Dodi Bokuma Fido Bosange Antonio Mbungu waza sponsor émission Vérité Choc Antonio Mbungu na Genève maman Julie Boté à Genève motema ya David et merci na Freddy créateur d'image de konanga Samuel Oto ce que ça ya solo au public qui ba photo ya mwana batu mutakala ya batu ya sacré bande konanga biso bana basi tonto ndimaka to tika na mutakala liboso na bido bana mibali bo chimola pweza pona bolingwa c'est ça pour la bolingo te mwana mwasi moko te wa se respectera akoko tika na mutakala liboso mobali afongolele makolo pa chimola no mama na mokiru ko sala te e mibali na biso ba africain boza suna respecter en faire biso alors na bo kondi wana nga na zwa ndeko na ngai soki ezali ya solo zwa ki ba photo ya mwana mwaso no publia ki yango mwaso yo chimoli chimoli pendant des années o respecte ta mwaso yo bala na ndaku te soki ezali ya solo ndeko na ngai fo kende ko senga bolimbisi e pa ya mwana mwaso na camerounaise wana ko kende ko senga bolimbisi pa na ye pe ko kende ko senga bolimbisi na famille na ye pe ko kende ko retirer plainte wana s'il vous plaît. Bandeko nyo sotu bozo na basi na ndaku bozo kende ko chimola ka libanda. Ba zizi na bino kala mingi te ko kangama na bakati wana. Comme ça lokwa bozo munoro makasi bo wanganaka. Lokwa bozo respecter biso bana basi te lokwa bozo respecter basi na bino ya ndaku te o ba zike la kabino maboko o ba sala ka tupo na bino.